Mbo Ténangana Bana Congo. bande konanga Bandekonanga ba Congolais. Joseph Kabila, c'est un sanguinaire, c'est un terroriste. Yewana, je, euh, Joseph Kabila, Abomi, général-major. Delphin, Kayimbi, Kassakoué. Ou chef d'état-major, adjoint, chargé à renseignement militaire. cemensieur a été formé na, na uganda moto oyo azalaki lisusu forme na rwanda puro rwandais général delphin kaimbi moto akosa bino te nga nazali sentinelle nauti jm lelo eza vndedi nauti jm delphin kaimbi ndenge bazoyepisa bino na na bachaine mosusu ba, ba jeune afrike akufaki lobi te eplito lelo te delphin kaimbi babomaki ye na butu na joseph kabila mpo basekre ebima te donk joseph kabila ye wana abomi delphin kaimbi nayei koyebisa yo general amisi alias tangoford general oyo nyonso bazali kosoutenir joseph kabila ye wana abandi koboma bino mokomoko mpo na, moko moko. na nini te bokangi ye bolivre ye na peple na monesco te peple asilana ná joseph kabila nayebisi bana kongo général-major delphin kaimbi kasakwe chef détat-major adjuint na armé na biso congolaise chargé ya renseignema militaire baétrangle ye lobi na joseph kabila joseph kabila sertain sanguinɛre joseph kabila setain teroriste ye wana abandi koboma bino moko na moko yango na ye kosɛnga na yo général amisitangoford bagenero nyonso boyebi liwa ya général-major delphin kaimbi babomi ye eza krisi kardiaque te dernierement tomoni bakangi artiviste moko rwandas tuti atɛlɛmeli paule kagame bakangi ye batye ye na priso na pal kagame paul kagame atye ye na priso bomoni makambo nini elekaki balobi ki asétrangle amibomi na priso sodi massonge ezali systeme ya barwandais tuti baza bafils des serpent banilotique baza bafils des serpent origine na bango ntango ba, ba ange dechu bauti na lola baye na ntango ba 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 ya noé basangani na bana basi baboti bageant yango nzambe atumbaki plut mbula na nzela yna deluge mbula ebeti nzambe na bomoi abomi mokili na nzela na mbula a, a, a kose ya, ya ba ange dechu balataki nzoto batobengaka yango na téologie theohanie basangani ná bana basi baboti bageant mi bato wana bakufaki ma lesprit nemer pas oyo ayebi bible lesprit nemer pas alors bato wtomoni ba baboti bana lisusu bango nde babengakabango baniltnilotike baza bato te talá lolenge euh, felix akei kosala alliance ná kagame osali alliance Na Joseph Kabila, yewana abomi Delphine Kayimbi, chef d'état-major, a été tranglé cause une crise cardiaque. Il a été suspendu. pression a ba américain. américaine. Euh, Félix, tu as besoin de Moto Oyo est moto -oyo bengi Delphine Kayimbi. Il fait partie des généraux kabilistes ciblés par l'administration américaine. Azan, azali, ciblé par l'administration la américaine. On a sabine, azali, vrai. Bah, kenda, kinanda, kounaye. ya, j, mercredi. Bah, fouye, nda, kounaye. Bah, zuy, bah, document. Il fallait à comparaître, semaine prochaine, na CNS. Na DGMT. Bah, n'de konangaboti, kako, publié, ma kambolo, kouta. DGM, elle est direction générale des migrations ye del fait kayimbe okene okay, nina na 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 deuxième il fallait accompagner na conseil national de sécurité ba américain bazaku na Joseph Ayebiano tango ayebic si Joseph Kabila ba fouyenda kunanga na le ba perquisitionner nda kunanga les affrancés ba bengi à Jean-Jacques Rousseau ba perquisitionner nda kunanga certains documents yamabe mabé bazuyango alors Joseph atinda ki batou nandenge ndenge ba sololona Namasolo ma solo, on a étranglé, hier la nuit, général-major Delphin Kaimbi Kasangwe chef d'état-major h et état-major général chargé à renseignement, à batou, a, Bomi a Zalaki na contact n'a M23, avant ba côte en armée congolaise, a Zwa formation na Rwanda, a Zwa formation na Ouganda, Joseph Abomie Et ko zanga, joseh kabila, abo kabila aboma mpe yo félixe tilombo abomá papa na ye adoptif laura désiré kabila pa, abomá papa na yo biologique étienne tisekedi wa molumba lelo talá ndenge abandi koboma bacolaboratɛrɛ na, Ford, na yob ye général tangoford amisi ná yo général oyo oboma tiebeya se maintenant ou jamin bagénero nyonso bakongole tangu zifueni bókanga joseph kabila bólivre ye na pɛple na monesco te bólivre joseph kabila na peuple talii ndenge abandi koboma bino se maintenat ou jami naza sentinelle ya bana kongo nauti jym nazwaki informatyo oyo na 4 h du mati ya lelo ma nazalaki na makambo mosuyu ya kosala nabimaki Nazongi, na, na kozonga, nazonga zonga, ba téléphone, eza, kolela, se kolela. Molobeli, ambo ba si ke na, na crise cardiaque, ba qui si ke, apika crise. Non! Général Major Delphine Kaimbi, victime, ya terroriste, criminel, sanguinaire, Joseph Kabila. Joseph, nakolebi soboye. Le salaire du péché, c'est la mort. lesae du pch celamor baarme ezouta na tanzanie ekiti na, ta, Tanzani. e na pore ya tanganika esika zoe kabila azali ezokende wapi félixi cilombo sosola bato oyo bazobɛtela ba mabɔkɔ bamujibujibu bafanatikue oyo ba, ba, bazokumisa yo balingi yo te tozolobel y vérité mpo olamuka tozo lobelo vérité mpo ososola félix géneral major delhin kaimbi ezali mpe bale ya josef na dme sens eza nini okomona basolda batomboki basali yo coup détat militare batomboki baoy balobi ke babotoli pouvoir este bitumba ezosila te insécurité na mboka barecupere makambo nzokande masolo ya joseph kabila balobi bon tokosala s si m o1an na pouvoir to organiza baelectyo baelektyo yango zoe kabila kandida aleka ekosimbaka te joseph kabila okozongaka te lelo oyo bakongole bakómi koboma na bango na bango yo ovandi kimya ekosimbaka te bana kongo naza sentinele ngai abangaka te mosala onga na pona nabangaka te joseph kabila abomi général major delphin kaimbi kasakwe oyo azalaki chef détat major adjuint chargé de renseignement militaire tozalaka na ye na de myap ntang azalaki nani colonel nga nasala service à renseignement 87 à 88 nazalaka na d myap delphin kaimbi azalaka nani azalaka colonel toyebani très bien après na demisione mpo namonaki barwanda na barwanda bana ba ya kongo bagenero bósangana bókanga joseh kabila alia pau aleka mbeka akatwa azali ibima kongo azali inyenzi talá lokola joseh kabila akosi felix conser ebɛta lelo ya leki oyo fali kuna joseh kabila azo prépare cop d état militare liwa ya, ya, ya général major delphin kaimbi ekoki kobenda coup detat militare oyo bazolandanga boyebisa jo, felix azwa badispositio tokoriske lobi na ntongo basoda bakangi mboka babotoli mboka nzokande j ya joseh kabila basoda basali coup détat militaire barwande banganzami lisusu Il une année après balbutie de organiser des zoé candidat. Téba nanang bande konangaï. Sentinel. Mon nanzambe la lumière du monde du sel de la terre. En tant que lumière, il doit éclairer. Et à domaine politique, et la sociale, économique, culturel et singeli à éclairer ango. Mo banda a misé nanboka oyo. John Dube. na Bluefontaine, à evangeliste. évangéliste. Papa na, papa na biso mosusu azali awa archevɛque desmon tutu abundá mpo na aparte desila papa na nga kutino abundi na 2003 tii lelo 17 ans ngai nazolanda ye na nsima tozobunda mpo na libératyo ya mboka na biso eza sous occupation rwandaise bokɔti na makambo ya ba balolenge ya ba baconcert mpo kuna joseph kabila asala coup détat liwa ya géneral-major delphin kaimbi tozoriske básala coup detat contre félix felix ozososola te ozobundisa diaspora bato oyo baza na bainformatyo ozobundisa biso ma ozobosana ete biso nde toyebi bainformasyo toyebi makambo ezoleka na mboka ozobɛtisa bandeko na yo bakongole mitu na bakonser ezangá mituna makolo ya mwana oyo babengi p ma lelo na ye kobɛtasi ete liwa ya delfe kayimbi kasakwe ezali kris cardiake te baétranglaki ye lobi na butu jozepfe atindaki bato na ndako na ye ba étrangla ye yo oboma chebea john numbi oboma chebea oza na basekrɛt oyebi amisi oboma bato ebele oza na basekre joseph pe alingi aboma bino me bótelema bo bosote ava bóbundisa bo ye bókanga bo ye bomeme na masina na changu peple joseph kabila yeyo tokotingela tokosolola tala ndenge delphin kaimbiakei bamilio nyonso azwa ekenda wapi joseph akorecupere yango ndenge arecupera une parti ya bamilio ya uh, ndeko na biso kongolas aboma kuna na katanga katumba mwake bana kongo tótelema bana kongo totika division bandeko na ngai bakasaye tribaliste bamudibudibu botika fanatisme bozotia felix na berere jelfer kayimbi boyebi ete na sala na ye na demyab chef ya renseignement na etaa azalaki, azalaki na biso na demyab Akba kabila atomboli a recruté bas soldés à M23, a zali formé na Rwanda, pe formé na Ouganda. Alors ce qui besoin comprendre t'es, t'as simba Mbamuto, Joseph Abomi Félix. bas ba zongi li Susu, t'es, t'es pose bas concerté. tu as un ba agenda caché, pe na Kosi nga na ba ba politicien, bas opposant. bóluka baekipe moko na kate na oppositio ya stratégie bato bayebi bastratégie bazali ngai natravalyaka ngai moko te naza na réseau réseau monene balom invisible bazali bato bazali ebele toza, toza na réseau monene bandeko na ngai totɛlema liwa ya général major delfin kaimbi étrangle na bato ya joseph kabila Bon, mien, na vais de Joseph Kabila. Totalement. Je vais Congo Congo, surtout le Kinois permettre des coups d'état militaires dans les 48 heures qui viennent. Ce que je veux dire, Joseph Kabila, oui, Félix Azali Congolais, a trahi, n'a pas été. Mais je ne pas si je vais Félix. il ne un pas si je vais le coup d'état militaire. Je Congolais. À cause de Tien Tiseke de Moulumba. Félix, Tokobongisa, to Aza Congolais. Félix Aza Congolais. Yes, alors Baki même na, na Ezekia, Ezekias, roi Ezekias, okokufate à cause de ton père David, Nazamusal Nanzambe. Félix est Congolais de père et de mère. Mais Tokolingate, basa la coup d'état militaire, basu Rwandais na Mokobaché Namoutou na Ambo, à l'Okola, Obed, Rwandais de père et de mère. btye ye wana nan mri bananiba barwande bakambi mboka panda inane basali baelektio ya lokuta zoe kabila présida te te félix sosola entourage na yo ezokosa yo entourage na yo ezo kosa yo oza na bandeko nayo bakongole baza na lamuka jean-pierre bembagombo moïse katumbi mwana mboka fayulo aza enemi na yo te oko kosolola mpe na bango na kuzu na kundelupe moto ayeba te okotina bemisɛr asololi na bango josefe kabila aza nzambe te barwande balingi yo te nakosepela te kelobi babomi yo felix nakosepela nango te malgre atrair mozwa mwana ecientisekedo wa molumba na biso baluba balobaka masha a mumenu obwaki makila mosusu mosusu omeli félix na kosepela na liwa na yo te balingi básala coup d état militaire na 48 here oyo félix benga papa sasou félix benga président edwardo sololaná jean-pierre bemba yebima solo sololana batalamuka bimisá ban, ba, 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 bandeko ya, ya idpes na balabala bakino ya bobima na balabala botelemela coup d état militaire oyo eza plan abomi delfek ayimbi mwona basolda babimi basali coup d état militaire plan ya joseph kabila akufi na oyo babengi cris cardiake te baétrangle ye nene ame auti ko étrangl artificetetout randais alobi no kagame oza criminel osalaki erere molangi soki mai esopani na molangi bazongisaka ngo lisusu te soki mafuti esopani

delfe kaimbi babomiy mpo kasala coups d état militaire to ampeshi yango ndenge nalobi boye akobanga félix zwa badisposition ba françois beya aza alingaka yo te oyo azali conseller na yo espécial ya matiere ya sécurité azali pion félixe oza mashia mumenu nakolinga báboma yo te natelemi mpo nazoloba soki omoni bandeko na nga mosusu baluba bazali kokumisa yo boye na boye balingi yo te nazolobela yo mpo ochange françois bea setain traitre vitale camere tratre nicolas kazadi alieba mbongo ya programe na yo ya sat jour nicolas kasadi traitre e moluba nyonso aza ndeko na yo te baza tout autour de toit balingi mboki ke ekende liboso te kobetelakasusu jose kabil mabɔkɔ te kokumisaka lisusu ye ete félix tilombo joseph kabila abomi général major delphin kaimbi lobi na butu ba étranglai ye oyo azali pro rwandais formatio militaire na ye azwango na rwanda azwango na uganda na salá na demiab félix a 97 dk babengaka biso Il un détective de formation. Licencié en criminologie. Tout ça a de 97, 98, dans le Pour de la vie. Pour na Rwanda na Pou Rwandais. Alors, Félix, il y a un coup d'état militaire dans 48 heures. Il a mis y a papa Sassou. Benga y a un président Angola. Solola l'ambassadeur ambassadeur, États-Unis, ambassadeur de la France basse va disposition général major liwanae il y a des faits à yimbi à kotinda bas soldats bas à la coup d'état mindou qui s'est coach kuna collecte brockman a outer go déclarer dans les informations bachier zowe gouverneur pambaté pour remplacer dans, dans dans les années qui viennent toté le miliango bana congo to za la bomoko to benga na rwande na mboka na biso felix a trahi la nation mais c'est notre frère felix a fait du mal mais c'est notre frère Ndakusokiba, Soki tum, na tumbi Ndaku ku, A cause de Yachisekedi, Etienne Chisekedi et chiseke a mulumba. T'as solona Felix, Toro Bomisana Felix. C'est notre frère. Na musal nanzambe. Oui, nana colère sainte contre Félix. Mais na colère na nzaya nité. Si Je ne peux pas haïr le fils de papa Etienne Chisekedi, malgré qu'il a trahi le pays. Toi l'ingassu sur si Felix a coup fallu papa Etienne Chisekedi a nrakmbinab mo abomakebisa aka moto naye aza wana françois b alaypois bacyeli yo poison okeboi yo okufi françois mwmba oyo azali préside séna aremplace toboyi biokla barwanda bakozonga te tobengana barwandai congo o congolais rwanda o rwandais ntangu zifweni di badyakukumbana sai ineneya ntango ekoki tózongisa barwande na mboka na bango boza bandeko na nga bakongole mizike ekobɛta te eza distractio me ya motuya balingi básala coup detat balingi básala felix coup detat ngai nakobɛta mabɔkɔ te báboma felix nakobɛta mabɔkɔ te felix abomi motu na ye delphin kaimbi oyo ayebi basekret mingi ma mpo abomo oyo eza facile bana kongo tótelema tobengana banilotique na mboka na biso ezalaki molobeli ya mboka profète king mb elisée boyebinga mingi na nkombo ya bishop elisée panza video oyo kómisango meme tyea epai ya félix coup d état militare elingi kosalama na nzela ya liwa ya delfer kaimbi oyo joseh abile abomi totelema tóbengana barwanda biso na biso tokovanda tokosolola ntango ford john numbi bozali ebele bokanga ye boyele na oyele na masina karchi... na... bopese e bo peple peple abomaye tnrd général tngford amisi ndenge joseph kabila abomi général major lin yimbi john umi ndenge abomi lin kayimbi akobomisa pe yot <laughs> bosotele premier bokangaye boya kotike na peple bino bozongi peple asalike joseph aleki ale paalekimbea La massine à Botica Corte, j'en ai les garçons de Botica sous Corte, je frappe les garçons de Alia Pao Alé Kambeka Akachua Tokutani mbalasima Merci Tokutani